Merci. Toye lisusu lelo pour transmettre message na biso na peuple congolais. On a kolobete mboka to Congo na biso ekoti na pasi koleka ndenge tozalaki liboso. Tokoti na lolenge oyo Congo ekomoki na 1960 à 1965 oyo crise ekotoki na institution ya mboka. Crise wana yango esalaki ete Premier ministre Lumumba na président de la République Joseph Kasavubu bakota na confusion yango ememaki liwa ya Patrice Emery Lumumba finalement nsima mikolo Joseph Kasavubu basali ye coup d'état na monsieur Mobutu. Lelo Congo ekoti na crise ya lolenge iwana ndenge tomoni monsieur Félix Tshisekedi oyo azalaki nommé na monsieur Kabila bakoti na confusion bango mibale boyokana ezali te bakabwani na coalition bakendeki na yango. Monsieur Félix Tshisekedi alobi voilà na étiquette na ye ya président de la République esengeli abotola majorité mécanique. Je dis bien aussi maman majorité mécanique ya monsieur Joseph Kabila. Yango ememi biso na crise. Congo ekoti na kokoso oyo tozali kovivre lelo na institution oyo Assemblée nationale lelo ezali lisusu ndenge ezalaki te. Gouvernement ezali lisusu te. Le président de la République yango alingi azwa pouvoir nyonso sans côté la mibeko ya mboka ndenge lobi ezala na maboko na ye. Cela veut dire alingi a exercer un pouvoir absolu et totalitaire. Pouvoir oyo izwamaka na baye basalaka coup d'état. Na yango biso nyo de républicain tolobi tokondima makambo wana ata mukete. Soki totali biso tokendeki élection te ba congolais bato bakendeki na élection biso topekisaki bokende élection te me boboyaki lelo tokokisi nanu mandat mobimba te ya 5 ans kokoso ekoti na institution. Cela veut dire maloba na biso oyo topekisaki bino bokende élection te lelo eboti mbuma. Institution ekotoki na place oyo ezali na place ezali koexiste lisusu te na mbula mibale oyo basali. Kokoso ekoti na Assemblée nationale. Assemblée nationale baye bazali kuna oyo tozali kobenga ba parlementaire mécanique balobi ete bango esengeli balongola président na bango bureau esa ekendeki mais totikali na étape oyo balobi esengeli ba changer
bureau na lolenge oyo président de la République azali kolingela. Esengeli majorité ebongwama ekende na président de la République ekende na eloko toza kobenga union sacrée de la nation. Alors ce qu'on tali union sacrée de la nation eyebani kutu te. Tozali komituna, est-ce que ezali parti politique, ezali coalition ki lelo moto ayebi lolenge ya union sacrée azali te. Balobi ezali vision. Mais la seule vision au biso toyebi na état ezali constitution ya esengeli kotosa ya mais oyo baza kobenga vision moto aza comprendre te. Et la communauté internationale bazali komituna union sacrée ezali kolingi koloba moto ya créé ki union sacrée wana balobi aza président de la République mais mibeko ya mboka tozali na yango epekisi na un président lokolo ozali na pouvoir ozali ko exercer pouvoir na yo ya présidence de la République. Jamais président de la République akoki ko créer parti te, akoki ko zala mokonzi ya parti te, akoki ko zala pe mokonzi ya regroupement moko. Mais toyoki union sacrée mokonzi azali be moko o baza ko benga président de la République Félix Tshilombo. Alors mibeke pekisi na leroyo un président de la République a créé parti to a regroupement to akamba yang ndenge na lobi. Mais balobi union sacrée mokonzi azali kaka ye moko. Mokonzi mususu azali te yango tolobi ete a violer mibeko yambo ya mibale union sacrée soki tokei na assemblée nationale eyebani te na règlement intérieur ya assemblée nationale union sacrée ezali kuto et signant déclaration d'appartenance à la majorité to na opposition te. Union sacrée ezali regroupement te ndenge bango moko baza ko se contredire ezali pe parti politique te mais etoza ko tumituna union sacrée elingi koloba des ignorants, une bande de criminels baza ko sala ba déclaration na ba radio ba télévision abi to koti na union sacrée ba koti na eloko moko e yabani kombo na mutu na makolo to yebi yango na Rémy Mikoleleki na lobaki ete moto yo bochaki président de la République aza kosala coup de soko tolobi ki union sacrée eza na institution eza na parlement te eza na règlement intérieur te. Cela veut dire que eza eloko moko eza quelque part ezali coup de ba congolais bola la te Félix aza kosala coup d'état na coup d'état wana ba toza ko benga ba yo ba ko tosa mibeko o toza ko benga cour constitutionnelle baza ko voter barré baza ko zwa barré mpona ko valider coup d'état ya Félix Tshilombo yanga tolobi ete bango pe lokola Félix aza ko sala coup d'état bango pe bakoti baza ko valider coup d'état oyo na mikolo koya ba commettre carrière na bango en jeu bakozwa ba retraite anticipée musala baza kosala lelo ya cour constitutionnelle bakosala yango lisusu yango nde toyeli lelo awa mpona koyebisa bana mboka ya Congo makambo eza koleka na palais du peuple moto moko akota kuna te ezali coup d'état baza kosala oyo ekomema mboka na kokoso na mwa mikolo oyo ekoya mboka na biso ekozala afe et à 100 parce que baoyo bazwaki majorité mécanique oyo ye avalidaki asignaki mikanda cour constitutionnelle oyo ekotisi biso na confusion bandimaki mpe ya baza kotya mboka afe et à 100 bato bakokufa ebele na Congo yango nalingi natuna bino
ngai mutu na monaka bino boko mona yango te mais nga naza na misu mine na yebi makambo ezali ko est-ce que bosomaki biloko bobomi na ndako bayoki nanu te luyeye na union des républicains bosomba biloko bobana kotia na mikolo ekoya moko akobima libanda mpona makambo ya coup d'état oyo Félix Tshisekedi aza kosala moto akobima libanda te lokola boza na mbongo ebele bokende na présidence de la république apesa bino mbongo bosomba loso bosomba fufu botia na ndako na mwa mikolo ekoya moto akobima libanda parce que Félix Tshilombo aza kosala coup d'état ngai union des républicains nakondima yango d'ailleurs au moment où je vous parle nasi nazwi déjà partenaire de taille oyo akotisaki Congo na kokoso comme na Joseph Kabila yepa kondima coup d'état oyo naza kotuna bino yepa kondima coup d'état oyo cela veut dire partenaire na ngai wana naza kobenga na Joseph Kabila azala sima ya luye poto bunda po coup d'état oyo esalama mboka ekota na kokoso te baye nyonso baza na lamuka oyo boza na parlement wana ya lukuta bobima borejoindre Norbert Lo kala ngai na telemi peuple congolais na ye mpo na bikisa bino na boyi manduka ebeta awa na ye mpo na yebisa bino ete esengeli to résoudre problème oyo na voie ya dialogue na bandi kobunda etumba ya dialogue wuta kala me bato balingi koyokela ngai te peuple congolais alingi kosoutenir dialogue te lelo oyo boza kobenga union sacrée eza eloko eyebani te na mutu na makolo eyebani na koyebisa bino lelo ke union sacrée ezali coup de bosoutenir yango ata moke oya nsima na ngai tokende na voie pacifique et sur cette occasion napesi encore une fois de plus la chance na Félix Tshilombo nzela oyo kotia kimia na Congo ezali kaka ici de l'accord cadre d'Addis Abeba voie mosusu ezali longwa noki na voie wana na bakalikili ya lokuta oza kosala oza komema mboka na kokoso na liwa ya bakongolais bazali kokufa l'est du pays Félix Tshilombo avandi azali kokosa na tini armée mais butu moi bakongolais à l'est bazali kokufa mbala oyo bakokufa na est Kinshasa ezali na kokoso na pasi lisolo ya liwa ya bakongolais ezali na Kinshasa ezali na nord katanga makambo oyo naza koloba bino boyebi kelekaka te je ne suis pas n'importe qui je suis un politicien visionnaire oyo naza koloba sanza oyo soki esili sanza ekoya ekosila yango naza kobenga bakongolais boya mbangu bosoutenir voie ya dialogue ici de l'accord cadre basi badésigner madame Bintou Keïta oyo akomi représentante ya secrétaire général des Nations Unies azali koya oyo MONUSCO makambo azali koyela ezali mibale misatu te azali koyela dialogue mais baoyo baza na pouvoir Félix Tshilombo aboyi ye alobi akobunda bitumba lokola aza koboto la majorité mécanique ya Kabila ye akokoma un vrai président de la République mais pas eluye okoleka nasi nazwi partenaire aussi de taille azana kengangat azana lukumbashi yango naza kobenga na partenaire yaka mbango sima luyeye bosana oyo osalaki na koyamba yo na maboko tolongola moto oyo aza kosala coup d'état olie tokende na voie ya dialogue ye aye na nzela ya coup d'état tolongola ye tokende na dialogue po Congo ezwa kimia pope ya Congo evanda toboyi bitumba toboyi manduki me tolingi kimia ya Congo eza yango na soki wana na mokolo maboko